noko fati pe nazomona mboka o te ali tozo kenye nango ezaka ka nani wa kamere ka ne banda yiba mbongo ya Congo mba ya ngoma kamuna so ebeba tabo biso to bana ba soda karacha 45 baboka biso papa biso ba libera mboka o biso ngana botam na kacha kanga chine kwate na koli na kalfungula en tout cas vraiment ba biso ba bosa na biso pona nini mbongo na batata biso ba sala mboka oyo. Oui, parce que là pour vous aller. Et quand wapi, banane va lire kango. Ah, kanda. Ano, tozo yebate, toza na président ou bien toza na présidente. Bidje, ba nomé ba ministre. Ministre ou ba salanin. Biloko nyoso, tana no eloko na Congo, poivre oyo. 500. Tana le tongola 300. Là, tozo continuer toujours mbote ndeko. Mbote papa na journaliste. Où tu vas? Na uti nanga ba Congo na esko ka Kinshasa po passe le ki na yen po na teka biloko e bon na zonga. Fama ba xambongo le loko li ezo senga foza na 30 000 30 so po li a bien 30 000 fo li a bien. Très bien. Poiron ou combien? Oh yo aubergine de l'on terre à 100 francs le loko comme 200. Aubergine ou combien? 200 francs. Dollar et mati. Donc tout ce bon moyen ko le sabana ezate mbuma tomate tina 1200. Moulangi, un litre et demi à huile, tina 6 000. Tozo kende wapi. Maman, on a comme quoi une église, passe na passe, nazo kokate, nazo kokate, na okende wapi na bana. Hein? Voilà, mon collègue là, mon abino balandé émission Le Peuple parle, bana poto, bana Angleterre, bana ya côté ya Asie, bana ya côté ya Amérique, bana de Kolangaï, naze bisaki bino kande bo sengaki. Que Batou Bazar ou la passe, mais il faut que Namorona quitte la Katia terrain. Et là, le peuple parle na Katia Wenze. Juste quand Poto la Xabino, Nengenini Batou Bazar ou vivre dans la Wenze à Mokolo à Lelo. Je pense que Naza la Katia Wenze, Nazo Tike la Bino, Bolanda, Nengenini, ba mama, Batou Bazar ou Teka la Wenze, Bazar ou Lobebo, Tozonga, to continue Moko, émission Mokolo à Lelo. Image régie. Kombote maman. Bote papa. Bonne santé. Santé za bien. Voilà. Je pense que Nayakara et Panayo font ya ma ya ya émission na ngai za la awa na kati ya nini meka na ko expliquer bato bato mat biloko nyoso ba epice eza ndenge neza ko kitana moni papa biloko eza ko kitate écoute matifa 3 biloko oyo yaki na mbulo elekaka wana ezalaka mukeme oto zo mona lelo eza passe mbuma tomate komi 1000 francs 500 400 litungula zaki na 100 francs et komi 200 300 500 passe yaye pli élection oto moni makama lunga te to moni ngo te souffrance c'est ça ma casse papa tozo souffrir fila ay to bala soma na 28 000 lelo komi 46 000 48 000 matungulu ezalaki na 40 000 lelo komi 54 58 bon bida ya huile to bala soma na 35 000 lelo 90 88 000 bon changement ya ba mama wapi tozo souffrir to mona passe tozo lela nyo c'est ça ko mata. Okay. Très bien. Litung, tomate au combien? Tomate au 1000 francs papa. Quand les abonnés? 1000 francs, 1000 francs papa, n'est-ce pas? 1000 francs. Très bien. C'est que ba papa ou ba pesa ba mama mbongo wenze, c'est qu'il faut baba ki ça. Fama ba ki mbongo, le loko li ezo se nga foza na 30 000. 30. So pour aller bien 30 000, faut aller bien. Très bien. Poiron au combien? Oh yo, aubergine de l'enterre à 100 francs, le loko comme à 200. Aubergine combien? 200 francs. Ça c'est très bien. Tout ça on continue. Litungulo combien? Litungulo 300 francs. Oh 400. 400 francs. Donc on te rend 200 les 400. Litungulo 400. 400 francs. Voilà, tout ça on continue toujours. Je pense yebisa biso chouo. Chouo 500 francs. Chouo 500. 500 papa. Donc on se rend 200, 500. Quand on se rend 300. Tout ça on te rend 500. Très bien. Tous ça, on continue toujours série à Masolo. Topu Salamoa Pembe Niawa. Place Naya. Voilà. Té, yebisa biso na nou. Mama Lubana. Nga kora lo vate la té. Té ya lo bomba. Voilà. Nga na zolo ba. Fumbo to ndo somba ngona 100 francs. Lelo fumbo to somba ngona 2000 francs. To vivre en dernier. Nga na tangsa na nga bana te. Po nini classe batia ki ofele sa classe komi ya mbongo. Siko na kosuka wapi? Na ko ko futi na tanda akute. Na komi ko la na église. Na bana. Hein? Na mama na nga komi ko la na église. Passe na passe. Na zo kokate, na zo kokate. Na okende wapi na bana? Hein? Na zo kokata ko te kate. Voilà, tous on continue toujours série ya
ya ba mo ba émission na biso ya mokola lelo to ba to sala ona kati ya wenze toujours vraiment ba to base ba to banda iko zo na bango ba interview série ya kala. Voilà, tout ça on continue mère nanga ya zaliwa. Voilà, je pense que non. Pardon maman, hein, s'il vous plaît, na le kalanan. Voilà. Voilà, je pense que mère mbote na mbote papa. Voilà, tout ça les loawa, bonne évolution à Katawé. Ah, wenze ko travailler malamu ndenge nini. Mboka nanu, tozo yebate, toza na président ou bien toza na présidente. Bidje ba nomé ba ministre. Ministre ba sala nini. Biloko nyoso tana no eloko na Congo poivre oyo 500 tala le tongo la 300 oyo boite 400 tomate 100,000 francs tomate ya mbuma mboka ngo tozo kendeke nini tozo souffrir makasi wili kutu oyo mulangi oyo 6000 francs koka oyo 1500 siko mutu ana mbongo te abusala wenje nene pale sabana babongisa mboka to nomé to voter président. Pour qu'il y ait son gabi soit à moi n'amboka, si on doit souffrir pour y poigner, n'anya obongi samboka Congo, soki bino ba Congo le bobongi sate, bon lingabi soit biso peto lingabi no tolia malamu tomela malamu bana batanga malamu. Très bien, si on nini ndembio comme ndembio bosomba. Nana oyo 100 francs, to sombi boati 18,000. 18,000. 18,000 francs congolais. Kamwa eloko boy 100 francs. Oh, yo concombre. 800. Concombre 800 francs. 800 francs. Bato ba roli ande genin. Très bien. Ça c'est très bien. Et bongo oh babenga ngo nin. Marinade 150 francs. 150. Paquet nango mobimba 4,800. Kala moko boza. Moko boza 50 francs. Le lo komiko. Oh, 150 francs. Ça c'est très bien. Merci beaucoup. Merci papa. Voilà. Message nino pesa la bakonzi. Message nazo pesa na bakonzi. Ezali boye. Biso ba mama to sepela ke mukonzi mwana mboka akoti na place to sepela ki mais siko to zo ka mwa biloko e mati dollar e mati to zo bona moya ko lesa bana ezate mbuma tomate ti na 1200 mulangi 1 litre demi ya huile ti na 6000 to zo kende wapi bana ba ko lia ndere nini kende na rond point bana ba komba fazer miibi bakununa tokoloba nini eh papa tokoloba nini tozali mayele sili tozo kokati kofuta me minerval tozo kokati bana campus minerval cher bana ipen minerval cher ti na 600,000 minerval biso ba parents et bozo futa te musale zo sa malamu te ke sa tomate ti na 120,000 et nous avons 35,000, qui a 120,000, qui a 120,000, et comme il a 350. Bon, je vais vous donner 100, pour vous donner 100. Vous avez des choses à vous donner, vous avez des choses à vous donner, vous avez des choses à vous donner. Pour vous donner, vous avez des choses à vous donner. Vous avez des choses à vous donner. Vous avez des choses à tozo beta tolo ke mwana mboka koti na place siko ki bona mboka ngo eza wapi tozo lela biso ba mama tozo lela bana bazo tanga te muyibe komi ebele viol hein e komi ebele papa to sepe osala musala me bongisa musala oza bona mboka bongisa siko ki biso na biso to lingani te bo banani ba ko linga biso to linga na bongisa sala musala Zamba sunga yo apambola yo bongisa musala. 1200 lelo ko basuka le komi 3000 francs mon papa. Tala. Na mboka nini? O biloka bo ezo salama aka na Congo. Suko loso Lyon. Lelo ko ba donna soma 800 lelo 1200. Sa komi 1000. Yo mo ko komi moni la. Savon lelo le coque komi 600. Tala se mo donna soma ko 1000 francs lelo 1600. Na mboka nini oyo? Biso tozo kemba bo na mboko. Fati atala likambo papa Fati atalango. Aluka bata bien ba ba otamu samboka bien ba ko sa ete biso souffrir a passe a tole la nani. Tele ga na ye tata na biso. Yena ndimaki biso beto zo biso za sima na ye. Yena sala musala ndenga lo baki sala me banda. To mona musala ngote. Passe nzala minyoko tala biloko cher. To suka wapi? Donc papa Fati tele ma fongola misu. Oh, bazana simana badongo la misu keba papa bazo kosa yo.
peuple a zapo na yue. Tozaka ka ko continuer na kati ya wenze mama mbote na. Mbote papa. Ozoe ba ke na yaka isusu ka kozwa bino a ozoe bango. Na yebi papa. Si est-ce que situation est à décanter, maramo changer biloko kiti to situation est à nene nini. Situation za mabe makasi. Mabe parce que biloko za ko mata makasi. Biloko penza e mati. Tala tango yaka. Oye za laka na 500 francs. Oye za laka na 500 francs. Mena minyi cheza na 800 francs. Bidwa mafuta oye za laka na 6500. Tokomi na 12000. Bidwa mafuta 25. E komi na 45000. Donc moye zate. Ba tomate matou. Moye zate. Donc mbongo pe e tozo mou nangote. Mai e zate. Kura e zate. Donc pasi na pasi. To ebita soki toki melawa. Voilà. Mais quand on explique bien, bidon il y a 5 litres, hein, combien? 12 000. Ce qui peut monter à Kakoli, après 5 000, 11 000 dans le jour. Ce qui peut monter à Kakoli? Il y a 6 500, 7 000. C'est le bidon qui peut monter à Kakoli. Et il y a 6 000? 6 000, 7. Ce qui peut monter à Kakoli, il y a bidon qui peut monter à Kakoli. Tout le monde, il y a un peu de journaliste. Il y a un peu de Monica, ou bien que son matalocola, un koyazana kati yani, a grandi au kangabat. Ce qu'on a oué bandé. Tout le monde est bien. Bisso, tu as petit peu, tu es bien le côté. Tout le monde a bien la télévision, tout le monde a bien la musique, mais qu'on coûte à la bino, moukolonini. Quand on a dit que je boende, par mon a que maman a le bibo. En tout cas, passez les qui. Bon, merci beaucoup. Tout ça, on continue. Nazasko na maman ngai, maman mbote na. Mbote papa. Voilà, batu bazar olanda yo. Ozali moteki, oza roteka ba episa wa. Boni marché. En tout cas marché za mbulu papa. Toko kal soute. Tozo kokate matungule mati lususu 58000. Tala ndembe za biloko na bisa mbaza ngungu. Toso mangona 25 22000, 20000. Tokuli andenge ni tomate 80. Et 110 tomates 110 à 20 toko suka wapi ay 55 53 52 toko suka wapi en tout cas vie tozo souffri na poso ko teke za to tang sabana ndenge tozo mona passe passe benze bakami par rapport ndenge za laki e bakami e loko moko te toza na souci a ki sila biso biloko biloko e kite tozo lela. Je suis un homme qui a été un homme. Il y a la caméra, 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 il y a salaire caméra, il y a la caméra, il y a salaire est à la qui biloko na se salaire ricolo. Si quoi salaire mon collègue le coma biloko y a ricolo à salaire. Au ressort biloko ndengeni. Yo do salaire muké biloko donc ne coûte salaire belé. Bon tu reçois quoi? Ah bon ça salaire est à muké biloko le plus cher. Donc au côté. Tabo biso toi bana basoda 40 à 45. Babo ka biso. Papa biso ba libéré mboka o. Biso nga na botam na kacha kanga chine kwate. Na koli na kalfoul. En tout cas, vraiment, biso, babosa na biso. Pour la nini. Mbou na batata biso ba sala mboka oyo. Ba sala pour bazala. E kenda wapi? Banani balia kango. Na kanda sukiwa. Na yaka wa l'autre fois, yo te kaka ballon, siko ballon ezande ya romata to ekiti mikolo. Ya komata papa. Soki obimisi mbongo sombi. Yaka kasote ko bimisa mbongo, oko ni o sala boye. Mais nzambo ya sunga biso lokola gouvernement bimi misala e monana bafuta batu tozala bien ba nzala pasi miyibi makamnyo so mabe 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 wana ekinde musika zomon yango to sepele vraiment to yambie ndongo kansi biso ye lelo mais tolanda ka chaîne na yo kitoko tina suka ndengo banda ka tina suka ne usisa ka to sepela no makasi. Merci beaucoup.
Nzamba sunga biso vraiment nzambe ata président ayo que vraiment ndeto zolela. Parce que toza nango nde biloko zo kita papa nanga yaka siko ndenge bato bazo kuye kuye mbongo ezate. Et le cousin Boma Bisonza, la papa, si quand tu vois du boué, on t'a couru ça t'a 10 000 azate. Mais tu comme déjà sur bas 11 et 12 heures. Yébisanga, au lendemain de nini, n'a quoi battre, au footan de nini, ma camion se zaka passe passe. Oyo kaka, au gouvernement, bimdeza, au mibi bakanga, mouta kenan bon, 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 on est bimaka, so bazo yi banet, zo commenta mbon. Mais, au yako foota batu, te zo ezate. Ka o ezo bimbatanga, so ba yibi. Mon temps est encore à Kandé, mais il y a des gens qui sont là. Mais il y a des gens qui sont là. Il y a des gens qui sont là. Mais il y a des gens qui sont là. Merci beaucoup. Merci papa, tu sais bien. Voilà, je pense que Tokiti la Katia Wenze, Bitia, Moussa, la Bissezara, Mini Mingi, Social, la Katia Mboka. Total à Bilogo la Katia Bawenza, est-ce que ça a quitté tout ça a quitté? Tourez-vous à maman la Bissot à Mbote maman. Mbote papa Nangaï. Voilà, au Tekara Foufou. Yebisa Bissot Siko, Biloko, Bafoufou, Eza, Nengeni, Eza a quitté, va y aussi Bissot Keza a quitté. Papa, Foufou, toi, Eza a commata. Donc plus de sakana kutute. Au cause d'atteindre 100 000, au sommet ça qui a fufu, au côté ka, au moment où kita tana ba 70, 60 do ya kolobela kutu ya mingi donc ezali kutute. To ebite soki ezanini, soki pe to kufai, soki pe ba kunda biso et donc to ebite. Do biloko ezo mata do, obika ni mapate ezali, nde biloko ezo mata. Donc to ebite ce qui est au tabiro batale la biso penza nanu pone to kendele bo eza ko kufa ya bato eza ko kufa ya bato papa ndozo mota sofasi nga mama ona zomona tande bloko no teka na meso ndenge zali no nazomona pasi nazora mukananu 3 pardon 4 heures o sote ko tumobali na mbetu o sokoli okende koluka transport pasi biloko pasi oya awa benefice ya malonga ezali kutute donc nazoye bate au juste, ezanini. Bota et la bisonano, ezanini papa nangai. Ezanini. Tout ce qui est de wap. Foufou ya manioc, bando soma on a connu. Nane maliboso foufou ya manioc, pour tout le bandit le loté. Sac à foufou manioc, d'aki ba 30 000, ba 40 000. Mene minute, sac à 40 000, tu as comme 100 000. Tarif car mon car est coloca à 1000 de ça, na 1000 francs. Si quoi yebi sangai quand on a ezali na nuya ko kita ezali ki na nuka to ta ikolo meme nini si quoi e mati ndenge moko ozo mo ateke do to sa eloko moko te papa to sa eloko te na yango na monika ka do to bondela ka mabolongo za ka na se ya po sanzambe ezaka pas nde to zo kende. Merci beaucoup. Pas journaliste balobi to za la lako eza le plus poissonné. L'état zo kabela bino bambisi ya rokaba mais bino na wenze boza roteka ngo cher lingo lobani papa l'état wa zawa pe zo kaba bambisi yango bazo kaba ngo place ni na ngape na kende kozwa ba kabela nga wapi wana eloko ezate papa mdeti mbisi o neka olobi wana tala na odeti mbisi ya boyevo mais koza na 2000 francs congolais 2000 francs dès que batu mingi bazana posa mbisi ba possibilité ya kosomba ngo ezate. Oso mona mboke kufi ko kufa mboke kufi tozo kende wapi biso ba tozo kende wapi papa la ngai ndeti kabi nazo changer na rappeler mu mbongo na bando koteka na ngai pilipili pona zo kokali susu te attention na za na 400 000 francs na sombi mbisi ngo tala mwa panyango oso ma mwa de panyango di panyango zo moto zo soma ngo na valeur ya 120 dollars ezo kota au moins 15 pièces yebisanga na kwa kote kango na combien na zo boma mbonga ko boma na ko boma mboke ke na ko kufa tozo kende wapi papa mokonzi ye noko fati pe na zo mona mboka o te ali tozo kende nango eza kaka nani wa kamere ka ne banda yiba mbongo ya Congo mba ya ngoma kamuna so ebeba eza 325 bana ka kamera yiba mbongo kamere ne mta memanga mba mema ba mbongo nyo so de tozo vivre na pasi na passe na passe boyete atala biso na likambo papa la ngai atala pa likambo tozo kokali susute. Merci beaucoup. Ya olobeza lisute papa la ngai c'est pour na yo depuis ba ba caméra memamboka mbonga mboka mboka pe bonga susute mboke bonga lisusute
mboka eza ya kokufa dollar ezo mata kaka bala to kanga dollar ezo mata au jour papa nanga biloko ezo mata boîte à Thomas yango ne komi 500 francs savon to na ko sokolela bana bilamba génique wale daki 250 le komi 600 francs yebisanga eza po biloko bilamba bana tonda ba kusu o poto sala ndenge ni nyoso za ka camera kam taluka ki makambo yo to bango be bazo yiba mbongo na sima camera bala banini o kaka camera kam ta yiba ki na bango be bazaka mi yibi papa nangai nga Voilà, ce que tant aux arts au Teka Biloko, Biloko en haut aux arts au monde en haut n'en a ni n'en a terrain Biloko Nyonso, Ezan en Oya Romata, dollar Ezali Kolo, Naebite, Bakonzamboka, Baolo Banini, Pona Mbongo na Bango, Yabapaya Ezali Kolo, Biloko, Likolo, Sikoto Sala, Nengenini, Talakoyan en Nyonso Yango, Nana Sokolite, Naliete. Talanga ma papa changer couleur, ce qui couleur moko. Na yebite pa journaliste na loba nini. Voilà, oza père ya combien d'enfants? Naza père de 8 enfants. Na vani na komina monga fula. Na kata monga fula ngope courant za la raté mai passi. Sikoyo na oboko la nanu bana kaka na vie oyo ke voyager zonga er moko sali ki porter. Sikoyo, bakonzamboka baomona te. Baoloba ndenge nini? Eh? Sikoyo, toloba ndenge nini? Eh, papa na ngai, papa journaliste, toloba ndenge nini? Bakonzamboka ngo, bango mbongo na bango ezaka ya koke, olia na bana na bango, na ba fami. Ya biso ba misusu te. Na ebite. Très bien. Merci beaucoup. Message nino relancé directement à Mokonzamboka. Atala nanu vie sociale poke a passé siko na deuxième mandat il fallait atala nanu vie sociale botala na ba pays mike mike Gabon Brazzaville Angola bazan vie sociale ya bien mais biso to za mbongwe belé tala ba onyonga biso eh ba onyonga biso na vie sociale talangana nuna uti ba Kongo na ye kaka na minito yoyo na nzala na kolemba tande na zolenga vie sociale nkatu na yebi na ngate president de la republique aroloba nini ba bukumesta monga fula bakima ba journal ba nani ba to régi des hommes monga fula bakima sikoyo ba to snel bakimi pasi nyonso wana yangoyo oyo bomoni tozolela. Merci beaucoup. Merci papa journaliste Nabete Libino Maboko. Voilà, quand nenge balobi nenge pe situation ezaroleka actuellement na kati ya Congo toza la ville province ya Kinshasa na commune ya Mongafula na wenze ya kati ya commune ya Mongafula nde bozwa komona wenze mobimbo bazaka nango yango nde bozwa komona bato bazaroleka wenze mobimba oboka ka commune ya Mongafula monene wenzo bazala nango yango eza veni. Aveni nde ba komisango ba wenze na zotika bino pe bolanda ba client moko ye pa yaki kosomba ayo somba biloko na wenze apese la bino pe bango ba somi ndenge ni bazar omona biloko na tereto la nde boto zonga to continue mama mbote na yo mbote papa voilà bino boza ba sombi ta boza kosomba biloko na kati ya wenze boza okuta ngo eza okitato ya romata biso to somba biloko na wenze to zokoka te biloko cher. Tozoko osomba tozoya na mbongo ezokoka te na osomba wenzi biloko sha biso lingi biloko nde ekita mbongo ezokita te tozolia la pasi biloko nyoso tu pasi mupiko matembele 1000 francs papa siko to osala ndenge nini to osuka ndenge nini biso tozoya na wenzi oya na 20000 na wenzi eloko akosomba ezate fufu eza ya komata biloko nyoso eza ya komata siko to osuka ndenge nini papa biso to lingi biloko ekita Félix a quitté sa biloko. Merci beaucoup.
boka Congo babeta rango toujours na ba congolais tozala ta mingi te a reperdre. Je crois que Bolandi maramone ni eza rosala malakati ya Congo batu baza kolela souffrance et matisse komata toujours ebate souffrance ango eza duna nini bandeko ngai. Je crois que obomoni eza réalité ya makamweza koleka la ville province ya Kinshasa. Merci beaucoup tokutani mokolo ezoya.